Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonjour, bienvenue à ce magazine, le magazine de la femme, votre émission Femmes et Action. Binoboko Boyebi, émission Femmes et Action, Ezalaka émission Esika Tobetaka Masolo pour na basi nyonso. Oui, yango lelo na FC Binoke toza awa na bamama don boyebaka mingi tango na lobelaka makambo bamama don nazalaka nga moko te nazalaka na mama moko azalaka pembeni nanga oya akompanyaka po aloba na oyo etali bamama nyonso mama oyo azala kati ya bamama don baza banani bamama don baza bamama ya centre de réveil spirituel oyo boyokaka et puis oyo boyebi ke centre de réveil spirituel eza église oyo eza dirigée par l'évangéliste Claude Kabundi Walisa. Oui, balandira biso esika bozali nazo sabino ki tozana lisolo ya éducation ya ba jeune fille na biso eza lisolo to bandaki depuis la fois passée pour la éducation ya ba jeune fille éducation ya ba nyonso ba jeune fille nyonso parce que toi ko remarquer que on dirait absence ya ba maman na kati ya na o eta l'éducation ezali sous-souté to remarquer absence ya ba maman yango wana na kanisa ki na lobite ngamoko na kokate il faut na luka ba maman donc parce que ba maman donc mosala na bango ezande na ko préparer moi si pour lobi azala maman ya libala oyo bakoki ko féliciter nde yango na lobi il faut na zala pembeni ya maman donc parce que ye akoki ko ebisanga pourquoi te remarquer absence ya éducation na kati ya ba jeune fille parce que la fois passée to lobela ki yango no moni pe réaction ya ba téléspectateurs rebelle ba lobela ki ba lobité tozala ba eloko wana bolobi eza ya solo mais ba makambo pe eza ebele o etali ba jeune fille yango lelo tozo continuer kana lisolo wana parce que mader azaka kana ebi keta on a lobi mader bino nyoso boyebi mader wana pe nazo profiter occasion pour na pesa mader bonjour mader bonjour maman oui mader toza lisolo na biso ya lelo tozo continuer kaka sujet na biso ya la fois passée ya éducation ya ba jeune fille ndé na ebisa kiyo que to remarquer que boza absente na éducation ya ba jeune fille c'est comme si boza lisusuté ba jeune fille ba komi ko se diriger bango moko ba komi ko s'encadrer bango moko yango la fois passée tant tout ça la qui émission na ndenge ba téléspectateur balanda qui émission ba réclamer ba sepela ki ba ko réclamer ba lobi bo continuer kaka na sujet parce que bisopé ba téléspectateur to remarquer que ba maman ba osala eloko moko te na éducation o etali ba jeune fille mader na ebi ke absence o ba téléspectateur pe ba remarquer eza ya solo to ya solo te solo merci maman Madou eza ya solo na ndenge moko ya ba famille mususu mais famille mususu ba jeune fille bazana bango kaka bien mais famille mususu ba jeune fille ba baby na ndenge nini na ndenge tant mususu mama azo salate papa salaire ezate mwana mwasi abongaka na soutien mwana mwasi abongaka na slip mwana mwasi abongaka na mafuta pe savon soki biloko wana ezate ata balobi opesaka conseil ndenge nini mwana akosala kaka po azotambola na bakamarade akosala kaka oyo ezali posa po ye pe abima bien na baninga na ye. Oui, mader akosala o ezali posa na ye po abima bien na baninga na ye to est-ce que toye oyebaka ke éducation de base ezalaka ya solo ke jeune fille akobima libanda akokende kozwa éducation ya libanda toyebi mais éducation de base o tolobaka il faut yebanda na ndako yo moko mama o banda na éducation ya jeune fille na yo avant abima libanda on kanisi ke éducation de base ezate parce que bana bakomi kokende kozwa éducation libanda ya solo mama Madou ndengo lobi wana eza bongo pona nini tozosenga ba parents ba mama zala na dialogue na bana soki mwana babandi ko pusana olia kende koyoka ba conseil di banda na baninga na ye banda nanu na ye koyokisa soni te koyoka soni pona ko pesa conseil te yebise makambo ndenge ezali soki mwana komi na age ya boye asala ka boye amikumba ka boye soki osali boye okozala ya kobeba omoni po wana ata yoki na nzela classe ata yoki na nzela ba camarade ya solo akobeba te.
La fois passée, madame, Simba qui likambo ya fiancé. Tolobi, ce que jeune fille peut-être par hasard, assis a commis fiancé, il faut fiancer mila kisa pour baeba ke mututel azalaka fiancé à jeune fille danga. Pour ensemble na fiancé na ba parents ba koki ko encadrer jeune fille pour to yebandenge na ko réussir fille na biso pour lobi azala femme éducatrice. Na o etali ba téléspectateur na zona yambi appel ya téléspectateur moko et si kaza na malgré pesa kinga komo na été na opesa e bonjour et si kaza na atuni question lobi sikoyo na ba oyo ba jeune fille mususu bazalaka na bazana habitude ya balakisaka ba fiancé na bango te soki aza na fiancé na akobomba fiancé aza kaka libanda lopango tango akoti na lopango aza na ye mwana malamu aza na fiancé te mais libanda aza fiancé na yebi te madère okoki koloba nini na fi oyo na modeli wana ya mwana mwasi oyo azwi fiancé alingi kolakisa fiancé na bapara na ye mwana wana aza mwana mabe mpe fiancé wana aza aventurier po fiancé nyonso soki azwi mwana alingi abala kolonga te nakende okutana na bapara na ye nakende okutana esika yo ovandi ata epa yaya ata epa ongle nakutana bayeba te ngai nazali bolingo na yo ti tobanda bongo me ntango yo mwana mwasi okutani na fiancé alingi kokoma na bapara te yo mwana mwasi nyonso ozotamba yeba kaka alinga yeba kaka nzoto na yo atika yo sikoyo moderne tosimbi likambo ya fiancé est-ce que yoko olingaka fiancé ou soit dépend na yo osupportaka makambo wana eza moma oyo tozali bana soki bakutani mwana mobali bie mwana mwasi liboso babalana ifo bayebana no bayebana bizaleli mais bizaleli ya nzoto te bayebana bizaleli comportement ya mobali comportement pe ya mwasi boko kutana pe lelo na lelo mobali awuti bipa ya wuti yo yebi te bokutana tana nzela mbala moko boye aye o na ye komilekisa nzoka nde aye mbala moko na bambongo wana penza na mikolo mibale misato okoyoka te mutu wana azaki na mwasi na ye bazalaki na matata sikoyo bakeko koyokana na mwasi na ye azongisi mwasi na ye yango wana ifo bato nanu babanda oyo ayebi te mwana mwasi avandaka epa na bango place boye mwana mwasi mpe ayebi te epa bamobali place boye mais eza ya koloba te lelo nalobi ya kosukelanga bilamba ya korepase bachemise wana te kifiance wana eza mabe makasi ya solo boti kolanda madame ndenge expliqué alobi kifiance wana eza mabe ya nambala moko toyebi ke fiancé ezo existe il faut ezala po bato bayebana bizaleli po soki okoti na libala mbala moko oyebi bizaleli ya mutu na boza na ye kozala pasi po bocontinue malamu mais soki boyebani déjà avant bokoyeba ke oyo naza na ye alingaka boye te bokoyeba ndenge nini akoevolue nde yango madere alobi ekozala mabe na ndenge nini bokutani mbala moko ya sokolelanga bilamba ya kosala boye wana te ki fiancé eza pona ko s'étudier bozo s'étudier bino mibale boyebana ke koyebana na nzoto te pardon wana bolimbisanga koyebana juste bizaleli oyeba ke mutu oyo nazo s'engager na ye aza ndenge nini vie na ye eza ndenge nini famille na ye eza ndenge nini parce que famille pe ekontaka na kati ya mariage madere nazo zonga kaka epa na yo pona yo fiancé ekoki kozwa mbula boni ba mois boni ba jour boni na ebité parce que toza na ebele bazolanda biso pe baza na kati ya fiancé solo Mamadou fiancé bato bakuvanda 5 mois 6 mois ya muke soki 8 mois soki une année to soki wana soki komi ba 3 ans 5 ans 6 ans wana soki fiancé te wana komi libala pour bamesani déjà oui ya solo wana komi libala eza soki fiancé wana eza déjà mutu akei et pas famille ou bien mingi pas famille ya mobali oyake pa tata mwasi na biso ekomi osokola bilamba osokola basani osokola suka tango mwana botami suka ekomi neti kote na biso ezalaka soki mwasi ya 10e tia bota sima bazwi mbongo libala sima soki bongo ekomi mwana botami mwana okomi na 6 mois zemi mususu ekoti sikoyo yango wana kifiancé umela te tozosenge umela te soki umewamankaje mpona kobala senga nzambe pa aza na nzambe aza nzela ebele nzambe akosalisa yo mobali ozwa mbongo honore mwasi na yo okenda kovanda bozala na kimia
Kasi Mader na omona pe ki fiancé za la kapé na risque parce que ki fiancé nyonso ekoma kana mariage te ezala kana fiancé mususu esuka kana nzela siko yo o appuyer que il faut ba fiancé exister siko nyonso pe esuka na mariage te siko yo ona kawana ozolo bani omoni mama journaliste ki fiancé ezoka nango ngonga o ba moi o biso tozolo bate omoni soki bato bavandi kaka 3 mois mwana mwasi ou bien mwana mobali na bango mibale moko na moko akoyeba caractère mususu po caractère ya mutu ebungaka te kaka na tango bandi kosola bozoke mwa moko mwa ya mibale soki omoni esimbi te ezalaka lere mususu mobali aye confiance mwana mwasi bien mwana mwasi baye confiance ye mais azalaka na basheri na ye mususu suka okende kokanga ye kaka po akozala ta na mibale mais yo yokobakisa ya misato bino nyonso bozaka ba fiancé mais soki bosali kaka 3 mois moko na bango akosupporte abandaka kotungisa po abengaka ye mosu ayebi te oyo nalingi akoya boy tant ata moke nzambe asalaka kaka okoya kokanga ki fiancé wana ekoumela te mpe epa mwana mobali akoki kozala aza déjà engagé sikoyo aza na mwasi na ye ntango mosusu azemisi ye sikoyo akie koluka lobi te oyo esimbi te amoni place moko boye eye kokutana na ye abandone oyo abandaki na ye alingi mais soki kaka comportement na ye mosusu mpe bongo te mosusu ekozala kaka bokutani matata ebandi ayozoyoka te ata na nzela abandi bitumba ki fiancane ekokontinue te yebe kaka mobali wana aza mabe ntango okóma na nda abanda obeto kaka po alakisi bizaleli na ye te abetaka ayokaka soni te wana ki fiancane wana efo esuka na nzela po soki okontinue ondimi yango ekoshite kaka. Ok, Barangina Bisso, lundi ndenge Mader a expliqué pour na o etali et fiancé. To e ko remarquer que ba jeune fille ebele tant aux autres balikambo éducation de base eza solo. Ba fille ebele ba komi on a fiancé mais azana 5 fiancés. Azana fiancé ya pokwa, azana fiancé ya tongo, azana fiancé ya lobby, azana fiancé ya o bakuta ka dans une semaine bakuta na une fois, mususu fiancé ya na un mois bakuta na 2 fois, mususu fiancé ya par jour bakuta na chaque jour, na mususu bakuta na chaque soir. Wana ngapi nazo loba na lingi pe na bakisa maloba na bi wana eza fiancé te wana ekomi kindumba. Parce que fiancé to yebi ezalaka mutu moko, eza mutu bopopo, c'est-à-dire à proposer au mariage. Bozo se préparer pour beaucoup de mariage. Mais tant que nous se préparer pour un mariage, akoma kana mibali mibalete ou soit misato. Akoma kana mobali moko. Tant tozo benga fiancé, tozo monande mobali moko na mwasi moko, bazo s'étudier. Pour baye bana bizaleli, baye bandengeli na kokota na mariage. Mais tant que yokomi na ba fiancé 5 6 wana penza na zo yebisoso kozo landanga na bilimbisanga pardon tike loko wana. Sambela nzambe opona oyo monike ona monike tokoki kobalana naye wana bo continuer ki fiancé mais soki ekomi ya mibali misatu mi 4 wana ta mobali esika zolanda nga soki aza fiancé aza na 4 ya mibali 5 ke naza toza ba fiancé tel te pardon botika oui Mader toza pe na likambo mosusu tozo continuer kaka na sujet ya biso ya fiancé nyonso esukaka na mariage te. Yo en tant que maman, na kanisi pe yo posa la jeune fille nanda que je pense. Fiancé aye a fiancé jeune fille na. Et souki na mariage te. Prochainement ayambi mususu. Et souki na mariage te. Prochainement okokata ki fiancé ou lokoloba te pona turo na lingi kaka mariage salema uso toko yambaka kaka ba 5 fois 6 fois et kata na kaka. Te wana Mamadou. Oui. Wana ekomi likambo délivrance. Po baka wana toza nango mingi na kati na etonga na biso na ndenge tosololaka na bana basi mwana mwasi soki fiancé ya liboso esimbi te ya mibale ya misato wana tokomikenda na délivrance toyeba te eza nini mpo nyonso bazotambola baza kaka bato ya kozwa ki fiancé te mpo bana mibale ebele en tout cas tozomona makambo ya minene ezosalama mpe na bana basi soki mwana mwasi ye na fiancé liboso esimbi te ya mibale ya misato nga na koyamba te wana nakomi koluka koyebisa ye luka elongi ya nzambe po te nzambe akotisa yo libala ya kimia apesa yo mobali oyo akonore yo na ntango yo okomi na bafiancé 4 wana ezosimba lisusu te mpo na nini ekoki kozala oyo asololaki na ye liboso abebisi morale na yo bien envoûte ye mais wana tokende koyeba ngo ka na délivrance.
il faut que ba parents ou bien ba maman bazala ekenge na bana pe bana na biso ya basi pe bazala ekenge na ba fiancé bazozo pe bana pe ya basi ba mibatela po bana basi bazana politique siko ya kusana te nga moko na moni mwana tokoti na ye na taxi bis na Victoire mon chéri na ye soki fiancé na ye kotika ye abimisi mbongo eza soki $5 bien $10 apesa lobi tokutana soki obimi classe boy na boy kaka mwana wana ke atuni yo komi po wapi mwana mwasa yebisi ye mwana mwasa tuni komi wapi abite na zozwa sikoyo na ozwa taxi bisi ya yolo na komi deja na soki na kapela soki ndenge nini mwana wana akitika kawana oya mwasi akitika kawana na mbongo bapesi ye abengi sikoyo msoto kutana na royal sikoyo elikuwa na neti na yebisi ye mama bongisa avaki na yebisi mama bongisa vina yo alabi te mère problème ezate omoni sikoyo tango zo sala wana mama zate papa zate noko zate tata mwasi zate azokenda kolia mbongo partout akoyeba esika nini libale koye kasi nyonso wana eza bino bapara madere yango wana tozosenga kaka bapara bamama balemba te kotia mabolongo na se mpo na bana na biso ya basi na bana na biso ya mibali mingi ya basi bana mibali bakomi na mame bana basi eza mpasi mpo na bango mpo alingi lere nyonso azala lix alata bien azala bien mais faut tala famille na bino boza ndenge nini para na yo azozwa combien donc liboto oyo evandisi mpenza na pasi nzambe atikaka te kola kaka na ndenge ozokola wana mobali mpe akolenga ozala kaka na biloko ya shere te sikoyo biloko ya shere wana mobali akende osombela yo yango wana ko mobali akende osombela yo soki omoni ndenge wana me kolinga te omilakisa kaka naza na biloko ya boye mais salaire oyo papa azozwa na ndenge mama azoteka ezokokana na ndenge yo olingi kolata te ya solo balandi na biso ba jeune fille na biso bozolanda biso eloko ngala koki kobakisa eza luxe epesaka libala soki tozongi na kati ya bible Esther azwaki libala epai ya roi ezalaki mpona luxe oyo Esther alataki te bazalaki ebele mais soki natali bien Esther kutu alataki ata malonga te mais azwaki libala malonga na ndako ya roi eza luxe epesa libala te otango na kolata robe à $150 nde mobali ya mbongo ebela omonanga te et puis si vous remarquez bien bao nyonso bazwi mabala ya bien bafandi bien landela bien baza bana bapauvre toyebi ke bariche mpe babalanaka bango na bariche mais bo remarquez bien okokuta mwasi oyo te nga naza mwasi soki ya directeur naza mwasi ya PDG naza mwasi ya ministre landa bine peut-être auti mboka peut-être babalaki na mwa lipapa la gomme na makolo mutu wana atala bi te nga na moni mwasi oyo aza na bizali malemu nde nakobala akokende koluka mpo olati eloko ya $150 te o mpo olati chenette ya $300 na kingo te po au contraire soki pe olobi nalataka bachenette ya $300 na kingo mpo mobali amonanga kokima yo abi ye deja zo alati deja chenette ya $300 siko ngai so nasombeli ya $300 akofanda na libala te ye deja na nzoto na ye azolata $150 $250 so na bali akofandela nga te jour na kozanga akofanda te okimisa mibali lata simple simplicité pe s'appelle libala wana nazopesa bino conseil simplicité lata kaka oyo za nango wana nde kopesa libala soki nzamba alobi okobala PDG ata olati o babengaka soki rafia okobala kaka PDG soki nzamba alobi okobala soki nani kaka ndenge asalobi nde okobala eza te ke tango kolata o talon ya $250 okotia chenette soki ya autant de dollars nde mobala komona akobala jamais au contraire bazokima nde yo bongisa vie na yo lata normalement ndenge papa na yo na mama na yo baopesela yo okomona pe bénédiction ekokota na vie na yo tozo continue na masolo na biso madere kaka ndenge ya ba téléspectateur naza pe na ba parents moko babengaki nga balobi wana za mama abengi alobi biso ba mama toza na erreur te soki ekomi lelo to bandi ko utiliser ba jeune fille na biso eza erreur ya ba mibali na biso pona nini mibali baofandela biso te abotisi nga bana naza na ba jeune fille il faut jeune fille alata abima kitoko mais mobali wana aza lisusu na ngai te abimi libanda ake kokota ki mario quelque part tango pe natika linga moko naza na ba jeune fille na bandi ko utiliser ba jeune fille nanga po babanda siko kosunganga na liaka na lata po mobali aza te madere na ebite nini yango zo apuye likambo na po mobali abimi libanda nga na utiliser bana na nga na utiliser ba jeune fille nanga po na lataka te mama madu tozosenga na bamama oyo bazotia baide ya bongo eza malamu te mama na proverbe
31 balobi mwasi oyo akolamuka na tongo kotia sani na mutu mpo na kolesa libota na ye aza na esengo. Mama telema oteka mai po bajeune fille na wana babima bakokola papa ake kokota libala mpo amoni kuna na libala wana mama wana aza kuna azoteka azolambele bambisi ya mai alandi kuna aboyi kalikili na ye alobe papa pesa yango wana me ntango bato wana bakokola ye kaka moko akoya mpo abalisa bana wana kotika bana na yo ndenge wana te. Teka manga, teka mai, teka nguba, sala teka makala kolisa bana. Tozomona na tango akala tango biso tozokokola tozokenda na bamboka epa bakoko na biso okomona koko na biso koko ya mobali avandi kaka na nzete me koko mwasi akoya na bilanga abandi kolamba nyonso akolamba lero wana lokola bango bazalaki na babasi ebele okomona mosusu azolamba mosunyi kote mosusu me akangami kaka kote mosunyi ezali azoyeba te mpo oyo akenda koteka akolambela bien me yo sikoyo na ntango toza bapapa salero eza te mama telema batela bana na yo kolinga te bana wana nanu babali te balesa yo bakolesa nini mpe okupesa bango conseil bakoyoka te mpo ozotinda bango na nzela na balabala basombelaka olipa mama olali olamuki na 8h mwana bimaki oyebi lera akotaki te okuti asombeli baleki na ye mapokomi kotoni ebongo yanga lipa mama omilongo na place aki mama okomi yo bobokolo na mwana onano abali te tia bana na yo mai lokola totiaka mai na ndunda bakokola nzambe akosunga bango ata sungi bango nyonso soki misatu soki mibale te moko akobima lokola Joseph na bota na yo po te batikali na souffrance papa akimi akie kolezaraka akangami kuna me esilaka nango te akozonga ntango akozonga bana wana bakozala bien akolela bango mbongo. Madère tozaka na likambo éducation na ndenge ezoloba ezosimba kaka éducation parce que maman azalaka éducation ya ndako na ye mobimba azo éduquer na mobali ozo éduquer pe mobali parce que éducation ezosimba ndako na yo mobimba eloko moko na ozongisela madère soki mobali abimi libanda akie kuna kangami comment ça fait que oyo aza libanda a réussir po akanga mobali na ndako na ye mais yo moko mokolo mobali ozo réussir kokanga mobali na yo te madère mais bino nde bozo éduquer ba maman na kati ya église ya solo mama journaliste papa kobima libanda akei lere mosusu mama kozala na comportement ya malamu te po bamama mosusu na ntango biso toza ye atekaka papa asalaka te salere eza moke ntango kozala kaka makelele nyonso mama wana azoteka mapa na coin ndako ozwa papa wana tie na ndako mpo na nini amoni te azoluka place oyo akovanda kimia bazopesa lipa ofele aliaka me ata bongo papa kosundala bana na ye te mpo bana bazalika nzambe apesi bango il faut kaka bamema kaka ndenge eza na pasi na esengo bango nyonso mibale mpo ntango bino boza mibale au moins papa kufa soki azali kaka aza kaka na kati na bomoi eza pasi mpo bana wana bakenda liboso mpo eza lokola oke kolukela bana bamalédiction osundoli bana oke kokota libala mpe okokota ne kozala mwasi wana aza na bana na ye obandi kobokola bana wana oyo yayo batikali na ndako mama azobunda na bango ata nzambo ya likolo soki amoni te ata bato bakokamu tiki bato papa tiki bana na ye bajeune fille kitoko boye nzambe ayoki yango wana papa na mama bazala place moko po babokola bana conseil ya bato mibale ekopesa bana valeur. Oui, maman on a lobby ba mibali bazobima libanda baki kokotaki Mario bazolesa balesi bango biloko mususu au moins siko a se rappeler que nazalaka na bana nazana mwasi ezate maman en tant que maman présidente ba maman parce que nayebi ke oyambaka baka ebele ya ba maman bazoya na wepa na yo siko yo naka oyo ya maman déjà asi à perdre na ye mobali akomi déjà libanda peut-être par hasard basi balesi biloko libanda moi a se rappeler que nazalaka na mwasi nazalaka na bana ezate formule nini okoki kosa parce que tant que l'émission baza ebele liboso na biso ba de l'émission ba mibali na bango bakomi déjà libanda moyen siko ba récupérer na bango ezate nini bakoki kosala po ba récupérer mibali na bango bazonga na banda komade oyo nazosenga na ba mama oyo bazali mibali bake kolia biloko ya zaraka oyo akisi wana nazoyebisa bango eloko eleki Jésus ezate mabolongo kaka na se nzambe ngana kotaki libalo na kenda kuluka kisite nzambe zongiselanga mobali nanga pe kozala na ye na kanda na motema te po oyo esele eza yo yete eza eloko milimo mabona eza kati na ye nzambe limbisa mobali nanga zongisa mobali nanga na ndako po mateyo ngana te ya kaba mama nde yango wana soki po makambo bongo na zana ngo ebele
na kati na comité na ngai naziyebisaka kaka bango mwana kaka lere moko boye moto aye mama madame elamba yango lata ka ndenge opesanga bapriere papa azongi na ndako nalobi kotuna te mpo soki otuni obandi kosilika okobebisa ata omoni bango na mwasi wana kotuna mwasi wana te yo likambo na yoka yo na nzambe ndenga toza na nzambe walese boye naza na bango ebele mosusu atiki mwasi azotekama ake kovandela mama oyo azotekama leo atiki bana ne alobi made nazokoka te mama na ngai na okufa ngai alobi okufa te okokufa te toza na nzambe oyo alobaka made siko bana nefe basali eloko te nzambe nde azotravaille papa wana po abokola bana malamu te toke kaka tozomata na ngomba tozobondela na mardi toza na église jeudi toza na ngomba tozoya mone kaka made papa yeti azongi na ndako ngalebi lelo combien de jours o mama banda lendi na mone kaka era kendeka wana nazoloba kaka nzambe sunga ye kanga porte bi mate afati solution ezami lero wana soki solution ezami mwa liputeza mwa kitambala mutu nazanga kate mwa lipapa mama lata ndenge nzambe na yo asali nzambe na biso awalesa yokisaka bato soni te nde eza bongo kasi madenga akanisaka ke soki mobali abimi boye akei yo mpo olati mpenza oyo balobaka olati mwa elamba na yo mwa kola na yo olobi te awa ekomi bitumba biso mibale naokende kobotela mpenza mobali na nga na force nazokota na surtout ke nayebi adresse nakokota na force na nga tobundi so okobunda tobundi na biso mpo na récupérer mobali mpo namoni makambo ya bapriere mpo ebele baloba makambo ya bapriere wana eumelaka ti nakeka directement tobundi na récupérer mobali madere eumelaka maamadu me esalaka résultat ya bien po soki okei obandi mpe koyebisa bato nyonso mpe ata bana na ngai nakambaka soki ayebisa komeka koyebisa ata na famille na yo te komeka mpo moto akopesa ide tokende kotala boye obebisi mosu akoloba te eza kaka tozokende kotalisa pamba toyeba eloko nini ekangi mobali okepa nganga bapesi yo biloko otiki bana na ye mobali ake libela le mosusu mobali ake kokufela kuna koloba te biso tokende kaka na jésus oyo akokata likambo na bopete kende pai te mama toza na nzambe oyo apesaka biyano nazebisa bamama oyo bazokende kotelenga na koluka basolution nzambe aza bien nzambe aza bien surtout nzambe oyo toza na nzambe awaleso batémoignage ya minene boye mama kobunda na yo te kobunda na mutu te nzambe abiyano azali awa bamama bazala na adage moko balobaka molili na molili ezosili basilisa molili ezosilisa molili mosusu soki nga mobali na nga basimbi na kisi nga mpe nakekende okota nani ndako ya kisi mpo nasala na récupérer esiko oyo asali ekisi nga mpe nakota na ndako ya kisi nasala kisi mpo na récupérer mobali na nga madere te mamadu eza bongo te soki molili ezali pole ezali kaka koleka pole eleki pole nde jésus christ de nazareth oyo totaleli ya motu eza koyeba nzambe soki oyebi nzambe na mozindo na motema na yo mobimba na makanisi na yo nyonso en tout cas biloko wana ekosalema me ekotinda okenda libanda ya jésus te mpo kuna libanda eza kufa jésus aza na solution ye moto akangisaki libala wana ye mpe moto akovandisa yango na kimia ok bamama na biso nakanisi bolandi ndenge madere na biso uti koexplike bino ebele bazolanda émission oyo baza na ka oyo ya mobali asi abimi na ye libanda akotiki mario esika moko boye na volonté na ye te peut-être akenda komeka oyo mpe telemaki azalaki dans le besoin ya koluka mobali alobi te na profite mbala moko nalesi ye napesa eloko moko alia akangamaka esika na nga epuis ebele mibali wana bazalaka babima lisusu te akangami na ndako mpo na nini alamuki na ntongo bapesi eloko ya kolia na 12 bapesi eloko ya kolia na poko bapesi eloko ya kolia yo mpe de l'autre côté otalobi nzambe mobali na nga balesi déjà biloko nini nakoki kosala mpo na récupérer ye nga eloko nakoki kopesa bino lokola conseil bamama na biso bozolanda biso esika boza wana nazoyebisa bino ke toza na nzambe asolo yaka nano omeka nzambe na biso mpo oyo atika likambo te oyo mpenza soki osimbi kaka nzambe oyo ya biso ya centre d'envers spirituel oyo ya centre d'envers spirituel akata mbala moko solution ezali mpo nga nabengaka yeke azalaka solution na problème na biso nyonso ata balobi ye bakundaki ye na mabele basali kisi akokunda ye na mabele epa na biso mpo na nzambe na biso mpenza eza eloko moko te ata baleisi ye tono mobimba kisi epa na biso na nzambe na biso oyo eloko moko te nazopesa invitation nalobi esika oza wana soki oza na ka ya boye kokende kokota na ndako ya kisi te wana mpenza ozokende komipesa yo moko na maboko ya diable mpenza po azwa yo bien mpe osakani mpe okoti mpe mabele otiki bana wana mobali asaki bana bakoti wenze nga nazopesa conseil nalobi
komitungisa te eza pamba te oyo topapesi biso espace ya boye po topesa bino to aider bino soki oza na ka wana nazo invité yo numéro eza wana benga biso na kopiso adresse ya église oya kokutana na ba mama parce que ndenge aza boye aza mama présidente ya ba mama nyonso centre de vie spirituelle soki obengi akoyamba yo boko solo la bien akoyebisa nini eza kaka tamuke geste muke kaka eza kaka prière maite mafuta te nini te prière kaka okomona mobali wana ata bakangaki esinga na kingo ekokatana akozongela yo moko kokamwa mpo nayebi nzambe na biso ya centre de vie spirituelle nzambe alesa atikaka likambo te soki akoti likambo solution ezalaka mpo ye moko aza solution. Oui, tozokontinue kaka na masolo na biso mader sikoyo toza na likambo ya bamama oyo deja bazoutilize ba jeune fille na bango po balataka baliaka atindi alobi te kendaka papa na bino azate nga moko nazokoka te tala ba jeune fille ya mama tel eza bango nde bazosunga mama na bango kasi yo mpe bimaka po toyeba ndenge nini ya kovivre nalataka ta mwa liputa tofutaka ndako mpo soki osali te tokobima libanda un jour tokose retrouve na nzela tokomi kolala na nzela nayebi te mader conseil nini okoki kopesa baparent wana oyo surtout mama parce que mama nde atindaka jamais nayebi te soki eza na bapapa mosusu batindaka bajeune fille na bango bakende kolukela bango ebele eza bino bamama kende ponga na koki kobeba nzoto boye te nabotaki bino pamba te nabotaki bino po bino bosunga nga oza jeune fille kitoko oza bien et puis nzamba saliki ya pesi yo penza oza kitoko makasi bima kende olukela nga conseil dilo ko pesa ba mama wana mader. Merci mama Madou nazo pesa ba mama wana ya bongo conseil koloba te mama olongo na place na yo oke sikoyo yo okomi mwana bana bakomi ba mama na yo pona nini yo mama otinda bana mwana lelo malade ezali na mboka malade eza partout mwana soki ake ozotinda ye bongo ake kozwa neti malade ya sida soki mwana wana akufi yeba te yo kotikala te lokolo bimisaki mwana okende oluka mbongo bokokendeka na yo me ya mutu eza vandisa bana pesa bana conseil yebisa evanda kokobala soki ozwi mobali okobala mobali ata aza na mbongo te nzambe akosunga bino na wana ifo mama yeba nzambe ba mama ya bongo omoni ba mama mingi bayebi nzambe te okomona mama zoloba mwana zoloba mama zoloba ebandi boni mwana yo boti azoloba na yo mama tikanga makelele pota lesaka yo te po mwana wana lesaka yo mwa yo bandisa ye na kimia ezate yango wana yo mama pesa mwana conseil yebisa mwana vanda ajekoki soko silisi klase okubala na ngai nabundaka na ndenga na saboyi nzambe akosunga nga mingi fokaka mama yeba biloba na nzambe soki mama yebi nzambe te eza kufa po te akosala makambo mosusu azoyeba te eza mabe nzoka nde eza mabe akoyoka mwana yango mabe kaka ntango mwana kobanda azosala babesoin nyonso place moko ye azolongo tozomona sikoyo eza mwa pasi mpo na bana mike bana 20 ans bazozwa maladi bazozwa bamicrobe eza nini eza mama ayebi kovandisa bana na kimia te kopesa bana conseil koluka eloko bana bakolia bana mosusu bazokende kosala bongo mpo na nzala soki asiporte lelo na lobi mosusu okovandisa yeke akokende nde tozosenga bamama babatela bana na mosala tozomeka kozonga nsima moke mader na likambo etali bama nyonso nga nakokoyisaka likolo ya bamama nga namoni ke na encadrement na enseignement ndenge bozo enseigner bamama namoni ke bozolakisa ndenge nini na koentretenir mibali parce que soki oentretenir mobali na yo kitoko bien nakanisi mobali akobima libanda te wana nayebi te soki enseignement wana comment entretenir les maris est-ce que enseignement wana ezalaka to ezalaka te parce que soki mwasi entretenir mobali na ye normalement je ne pense pas que mobali akoki kobima libanda mader te mingi bazaki na rêve baoyo bazali koyo kozwa baenseignement te mais pour le moment bazali kimi ekoti lobo baoyo bazali banda ya liloba na nzambe mais baoyo toza na bango na kati na etonga na biso na kati na mayangani ya bamama en tout cas babeli babeli mpenza mpo tozobeta seteliare nyonso
yeba ere ya kosolola na mobali na yo yeba ere ya kosenga eloko yeba te aza nango mpe aza nango te soki mpe aleki yo ndima wana mpenza kimia ezoko. Est-ce que votre témoignage ezali ya bamama oyo bazalaki na baproblème ebele na mibali na bango changement mpe ekoti boza na batémoignage ou soit eza osema parce que ebele nayebi baolanda biso bakobenga biso mpe bakolanda yo malgré parce que yo ndoza présidente ya bamama nyonso wana ezoya epa na yo nayebi te. Est-ce que batémoignage ezali batémoignage eza ebele Mamadou batémoignage ya bamama eza ebele bamama mosusu bazotémoigne mama biso makambo mosusu biso toyebaki yango te mpo mingi mpe bakolaki na kati ya famille te mingi bakolaki libanda me abali ayokaki conseil moko te ntango okoti na kati ya bamama na kati ya centre réveil na bamama donc aye komitrouve donc batémoignage ezali batémoignage kolandisa ta papa na biso alobi bozala na charisme ata elikambo ezio na ndako kopanike te sala penza opération charisme obondeli pe mobali aza na maladi mpe abiki epa na biso eza bongo eza peut-être ya pour komona moto amipesa na prière banda kosala opération ngo na kosala ngo ndenge nini made na ndenge wana eza ndenge ya église na biso ezala mobali azobela ezala mwana azobela mpo moto mpo asala eloko wana ifo abela asabeli na baprière ndenge toteyeka nyonso ata likambo ya ndenge nini ebongo likambo ya moto azobela mama abondeli moto abiki kaka ya kovandisa libala nda ekosalama te wana eza petit problème tozobenga bamosusu baza na mikakatano wana baya na centre réveil na kati ya bamama ya mamado bayoka makambo eza kuna problème eza awa eza mingi kaka bino bamama nde boza na problème na kati ya bandako bozo nayebi te bozo koréussir ndako na bino te parce que mama mosusu abengi nga alobi dialogue entre mwasi na mobali ezalaka te parce que éducation banda nano na dialogue mwasi na mobali baza na dialogue mais soki mwasi atie mokongo boye mobali atie mokongo boye dialogue eza te. Est-ce que éducation ezalaka? Est-ce que likambo ya dialogue entre mwasi na mobali est-ce que bopeselaka ngo enseignement? topesaka enseignement Mamadou eza pe moko mobali mosusu pe ayebi na dialogue te mobali mosusu pe akola abala mwasi eza mobali mosusu pe ayebi na ye kosolola te sikoyo mwasi akobanda koforce moke omona le mosusu aye soki alongoli sapato avandi bapesi ye mai ya komela meli bapesi biloko akolelie avandi na ye ezotala kaka televizio le mosusu azwi telecommande abandi akosolola na mwasi te sikoyo soki mwasi pe ayebi koprovoke ete bakovandaka bongo mais ifo mwasi ayeba te mobali na nga alobaka te ifo na banda kotunatuna ye namesanisa ye koloba andenge nini na mosala ndenge nini esika obimaki omwana mobali mosusu alobi atikanga makelele bamosusu mpe baza ndenge wana papa mpenza ere wana papa ya bongo asa asololaki libanda ti ya suki ntango akoya na ndako yaka mpo alala siko ntango akomwana lokola mwasi lokola azotie makele nzoka nde azoluka kiloko sikoyo mobali ya bongo mama ifokenda naeka malembe le mosusu ko bandi koforce koma mema biloko na okende pana bino. Oui, balandi na biso dialogue eza capital, eza très capital na kati ya libala. Pourquoi? Tango dialogue ezali mwasi azokoma pepele liboso mobali na ye. Tango dialogue ezali mobali pe azokoma pepele liboso mwasi na ye. À chaque fois likambo ezali nakanisi ke mwasi akobombela mobali na ye te. À chaque fois likambo ezali mobali pe akobombela mwasi na ye te. Yango wana mais soki dialogue ezate ekozala très difficile libala wana ba couple wana et réussir éducation na ndako na bango parce que soki dialogue ezali mwasi aza na facilité ya kobisa mobali ke chérie nanga na remarqué que mwana na biso tel aotambola malamu te
tokoki kosala nini pour to récupérer éducation ya mwana na biso wana to récupérer ye pour na nini dialogue ezali mais soki dialogue ezate wana bozolanda ngai wana naso ezosala ngai pe pasi na motema mais soki dialogue ezate ndenge nini mama koki kopusa na pembeni na yo mobali na ye po biso kete na mon éducation ya fi na biso aotambola lisusu bien tako biso ndenge nini parce que dialogue ezate yo pe mobali soki oza na dialogue na mwasi na yo te ndenge nini okoki koyebisa ye likambo moko remarquer peut-être pour na bana na yo pour ceux qui ont remarqué pe okokende directement epai ya bana te okosala ke bo dialoguer entre bino mibale nano avant chérie o remarqué ni na mwana tel parce que nga na remarqué que baota mwana tel aotambola lisusu bien te wana boko dialoguer bolobi te tout ça la ndenge ni na moni que peut-être parce que akomi na ba camarades de belé boko lité siko entre bino mibale qu'est-ce que vous pouvez faire pour récupérer siko mwana na bino akoma rebelle te dialogue est très capital na couple na kati ya mariage wana nazo senga bino ke soki dialogue ezate bolimbisa ngai faut beaucoup de dialogue pour réussir éducation à bana parce que tous na souci ya avenir na ya bana na biso mingi toza na souci ya ba jeune fille pour lobby bazala ba femme éducatrice bazala ba femme modèle pour réussir éducation ya lobby moderna kanisi tokomi inasuka ya émission na biso conseil nini okoki kopesa na ba jeune fille ba oyo bazo ba bomba ka ba fiancé na bango wana nde mama ya likambo ndenge ni conseil nini ozopesa bango aza na fiancé bombi alobi te bayeba epa na biso te bayeba ke nazalaka na nga boye nazwi na no fiancé te ba libanda za déjà na kasha ki ya nani ya fiancé. Do merci maman do moi signyo so soki akomi âge ya ba fiancé ye faut la kisana ba parents soki mwana obombaka mais azotele ma na fiancé na kaka na ba coin tika po kaka ndengo zo bomba bomba yo wana ndenga ko bimana yo akena e restaurant alesi tozo mwana makambo ne bele mingi na ba délivrance o bimbaki na mobali moko boye asombeleke biloko na restaurant banda biloko na lie akoti na libala zobota te ezanini aliaki biloko na mobali alingaki abala yeme abali yete yango wana na bonzambe bana na biso bakeba bapusa na bayeba na makambo nzambe malamu après nzambe wana pone na ye mobali akuchena ndako ya kobandisa ye na kimia batika makambo akutelema na bakwe batika makambo ba fiancé ya lukuta ya kutika na libanda wana lokola bazolo baza mushini soki mutalaki si fiancé na ndako teseke aza mushina na ye azocheka ba crédit bazosola kaka na nzela bazosoka kaka bongo mais tozosenga bango soko komi age ya kobala ata otangi ata oketi wapi okobalaka zala na kimia komisa muto alingi oyo pe olingi ye komisa yo na ndako bayeba na ndako na bino eza te koloba eza koyeba na ndako eza koloba nde bobi makambo kenda kovanda makambo ebeleke. Ok, balandi na biso émission na biso ekusani ndenge botiko yoka madero boyebaka ye azalaka mama présidente ya bamama nyonso ya centre d'envoi spirituel esika bozolanda biso toza likambo ya tozolinga topesa conseil na bajeune fille baza na habitude ya kobomba bafiancé na bango soki yo olobi oyo ozobenga aza fiancé obombi ye wana lokuta aza fiancé na yo te yo pe fiancé soki osepeli na mwasi wana olobi mwasi oza fiancé na nga me abombi yo yebaki eza aventure tika ye et puis eloko mosusu ndenge madere alobi na kati ya délivrance tozozwa bamakambo ebele oyo etali ke ntango azalaki na motu tel tozozwa mpe baka ebele ndenge madere auti koloba na badélivrance etikali lokola badette spirituelle badette morale oyo azalaki na motu tel ntango apesaki eloko tel libota ekei ntango azalaki na motu tel azwi chance na ye ekei or soki olakisi fiancé na yo koti okolakisi epai ya baparent parce que baparent baza na expérience ya vie bakoki mpe batali boye balobi te oyo te pardon tomoni boye mwana na biso oyo te tika mbala moko oza sauvé mais obombi ye déjà na nzela nzokande ye ayaki mpe na mission ya kodétruire vie na yo mobimba ayaki na mission mpo azwa chance na yo ayaki na mission mpo azwa libota na yo ayaki na mission mpo asala yo soki eloko ni apesa yo libabe yo obombi ye okokisi na ye mission na ye na nzela mais soki olakisi ye na baparent na yo baparent baza bamikolo baza na expérience ya vie bakobisaki te oyo te tomoni mpenza awa libala eza te tika oyo aza aventurier ou soit oyo tomoni ke aye na mission mosusu okozala déjà sauvé oui tozozonga mpe epai ya baparent na biso bamama na biso na ka oyo ya kotindaka
ba jeune fille na biso qui était kende koluka parce que papa na yo azate eza solution ti papa soki abimi toza na solution eza formule eza kaka moko pona ko récupérer papa azonga na ndako eza kaka prière yango nanga nazopesa bino nyonso invitation ba maman boza na baka ya boye ba jeune fille boza na baka oya difficulté oya boya kati ya ona kendaki boye na sali boye depuis nazwaki mobali tel depuis nazalaki na fiancé tel lelo vi nanga ebebi nazopesa bino nyonso invitation boya na centre de vie spirituel nzambe na biso aza nzamba solo ayebi ndenge asalaka aza nzamba apesaka délivrance ata bakangaki yo ata mobali oyo bozalaki na ye akangi libota na yo azwi chance na yo yaka epa awa na centre de réveil spirituel nzamba kosala oko récupérer oyo nyonso bazwaki na monde de ténèbres. Oui, madère na ebité ce que vous avez basuka parce que tous autres tirer émission na biso solo na pesi merci na papa JC oyo azakuna na bilili na yo mama Madou na poseni te papa Walesa papa na ngai mama Angel na bana nyonso na pesi pe bana na ngai nyonso na pesi pe bakoko na ngai Tina Nathalie na pesi mangombote na pesi Bernice bana na ngai nyonso ba mama nyonso centre réveil spirituel et papa Walesa Nzambe apambola bino apambola ba papa apambola ba pasteur apambola ba diacre apambola bana centre réveil nyonso merci beaucoup. Ok, merci beaucoup madère. Okay. Na pesi bino nyonso merci beaucoup ikolanda nazala ba mama ebele balingaka kolanda émission oyo parce que esungaka bango mingi ba mama Misumba mama Judith ya mwasi ya papa Armand ba mama ebele ba mama nyonso au centre de vie spirituel et sika bozolanda biso na pesi bino nyonso merci parce que bino nde bo encourager ka biso po tozalaka mingi na ba enseignement boye parce que zo EDP ba mama mususu baza simba na bino na pesi bino nyonso merci beaucoup na pesi pe merci na pasteur évangéliste Claude Kabundu Alessa pour ceux qui bozolanda biso eza yemokunda souhaité parce que za na souci ya ba maman partout dans le monde pour ba maman bazala liboso ya Jésus-Christ de Nazareth mingi na isaka bino ke so bolandi boye tozalaka biso mo côté maman Angèle Walesa azalaka sima na biso na pesi merci ebele na pesi pe merci na papa JC Chitenda azalaki sima ya caméra merci beaucoup bino nyonso bauti kolanda biso du début jusqu'à la fin merci et ceux qui awate prochainement tozala na bino au revoir.